etika papa libre yo ozana kata babuli boum parce ba rein ba cancer ezo compliqué yo moto na nzambe ozo tambo ozo beta maboko mama soko ozana mbeto hôpital ozo ko tsambela te ozana mbeto ozana kata faiblesse zwaka maboko no beta zwaka loboko na droite tsana mutema ba maladie wana ezo kende okobenga ngo ko témoigner ba cancer ezo kende ba rein ezo kende ba cancer na makili ezo kende AVC ezo kende ba articulation ezo na ba douleur ezo kende diabète ezo kende prostate simba ka esiko zobela prostate ezo kende au nom puissant de Jésus-Christ le Dieu que je sers au nom puissant de Jésus-Christ le Dieu que je sers au nom puissant de Jésus-Christ le Dieu que je sers l'éternel des armées je sais que ta main n'est pas courte kende dans tous les 5 continents tala ba beli tala mingi bazana ba mbeto pito tala bazana kata ba mbeto ba lembi tala bazana kata ba konje ba vansi bango na ndako pote bazopela tala ba uti ba hôpital na ba mboka ba pa ya bazongi me malade zo tikala kana même c'est pour cela nous allons faire sauter maladie yo Kende, au nom puissant de Jésus-Christ, quittez ce corps, libérez le corps de ma fille, libérez le corps de mon frère, libérez le corps de ce papa, quittez, moto nanzambe, maladie yo kangai, oza maladie ba imposa ki nanzoto yo, oza au nom puissant de Jésus-Christ, oza esprit yo kaka, nazo gangela yo, allez libérer la vie de cet enfant de Dieu, libérez la vie de cet enfant de Dieu, libérez sa santé, libérez sa santé, libérez sa santé, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Yo kangai pona kosuki sa tozo benga esprit de mort eza esprit liwa eza rapé esprit pona libozo benga esprit de mort parce que c'est un esprit et yaka na via mutu et côté na via mutu memi mutu ndo mona kozolota ba cercueil ndozo mona zolota ozo place mona ba matanga ndozo lota ka ba makambo bembe ndozo na cimetière ezo signifie que liwa ezo ya bazolu kozo mona mutu ka kufa kala zo benga yo azo bengo pobo kende ne wapi yazala ka wapi ça na séjour de mort si autant azo bengo que ya kotikanga azo que de potike okende kotike place azalaka ozo gang la Bible ezo ba que Jésus-Christ menaça les vents Jésus-Christ menaça les flots esprit ba gang la kaye pona ni mona bazo ba menace Jésus menaça liwa esprit ba gangela kaye ozo gangela liwa tina ba dernière énergie na yo ozo bisanzambe esprit de mort es esprit yaka ezuluka muto abana nanga ezuluka ndaku nanga mwasi mobali nanga kena kweya na kufa bakosi baserke babongisaki bango mobakota mabulu babongisaki na fin de l'année comme sacrifice na bango nazanta bana bango te naza meme na bango te ndoti moko za église na tiki na église azo bisanga ke papa pona boma mutu na komisaka nano mutu wana ntaba na komisaka meme na komisaka ngombe aba to bomé me kuna komi meme ndeto zuye to bengi ba mama zando ya kindoki ndeto tekeli bango mususu to lena ba fete na biso to tekeli keba na biloko liaka na ba marché ba supermarché keba biloko liaka misuni na kata bango enze naza na ndoki azo témoigner ezaka mingi misuni ya bato ba mama mikolo wana mona kana biloko ba tekaka wana keba ozo benga un esprit de mort ozo sanzambe ke yoli wa yokanga ozo esprit yokaka ozo na tozoka bima na vinanga bima na ndaku nanga tika mobile nanga libre tika mwasi nanga libre tika bana nanga libre au nom de Jésus sambeli wa l'esprit de mort ba cercueil nazo panza tombo ezo bukana mabulu botimala ke ezo panza na yoli wa yokangai ale kende ale bima na ndaku nanga moto na nzambe toi l'esprit de mort libérez mon foyer ma vie libérez ma maison quittez ta place n'est pas ici au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ta main puissante de Jésus ezo ke no kopanza ba cercueil yoli wa bima tika bana nanga libre tika liboto nanga libre ngana kokufa te na kokufela pete ndeko nanga moko ta kokufa moboti nanga moko ta kokufa mobali nanga kokufa te mwasi nanga kokufa te bana nanga kokufa te zwabi sakana yo bima na libota nanga kende ta place n'est pas ici c'est loin dans le Lozaride au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ. Je pense que les combattants de Christ, les soldats de Christ, combat spirituel est réel. Landa kanga chaque jour au bandormona vidéo to ke na bino ba enseignement ba phénomène femme et mari de nuit. Ngana benga ngo femme et mari de nuit te mais motili mo benga bongo ke femme et mari de nuit. Femme spirituelle, mari spirituel. Yo no mona te na 12 heures na ba 13 heures la libo phénomène on est côté lio. Est-ce que yaka na butu? Ce que yaka na butu là ça va. Mais biso to kutala makambo to mona ngona ba tête ba 13 heures 12 heures. Au moins pas côté lio.
nazana ba kawana ndenge na ndenge sur 100% ba membre église nazana 95% ba comme phénomène okoyoka enseignement landanga yebisa bandeko yango ndezo compliquer ba mariage yango ndeza la base mobile ya kufi mwasi ya kufi ezala la base ya stérilité eza na base ba infection zo ba traitement zo silate eza na base ba incompréhension dans les mariages eza na base ba mot de ventre ya stérilité tokolanda biloko wana landaka ngai zwa message opartage yango yebisa bandeko ke zwa nanu émission oyo ya Pasteur Dieudonné Bikamwa officiel télévision s'abonner zwaka place bakoma s'abonner na fina na rouge wana okomona okobanda kolanda ngai chaque fois Pasteur Dieudonné Bikamwa officiel télévision obeti ndenge wana dire koza na page oyo okomona ngai la veste rouge fin de l'année yango yo nazana besoin ba matériel ko vanda boye oui mais monsieur ça na makandeng wana nazana ndako nazo sala ba matériel moko amateur tindelanga caméra tindelanga ba pare oyebika to ko sala ndenge ni post studio ezala benga ngai ke to vanda kilte boye tala kilte wana so tali video on a la bleu veste bleu bana na cheki boye moyena tala église moyena to ba ko balon église exacte parce que ça fixe ka place ngana vandi wana place ndenge tellement banda kilte salama kiti suka tindela papa matériel tant bato bazobika na ba Belgique boy nzaba ko pambola hote zo code tindela papa fin de l'année yangoyo Mélanie olaka kingai ba pesa mbongo avant ba pesa papa dima avant ba pesa papa action de grâce avant bino bato boza libanda oko tindela nga mukobiko o eza Congo ngana za na Congo ba agence ya poto talabatu papa tika makamwa nzambe ba kai bele église pona que no va na agence zwa mikolo na nina mona lelo tindela nga na mona code na yo papa dim na nga yango yo action de grâce na nga yango yo bolambo nzambe asalela nga tozalaka na ba prière tozalaka na ba ngomba tozalaka na ba retraite tala bolambo na lelo naza na Canada lelo naza na Maroc lelo naza na Afrique du Sud lelo naza na Nigeria lelo naza na États-Unis action de grâce na posa ata ku tozolanda nga mona nga na nteto solo la te mo sepele kando ozanda nga boloba papa code nezanini Zwa numéro nangai plus 243 code à Congo RDC 84 31 161 na bandeli zwa biki na papier 84 31 161 soko rate ngai 90 46 473 basuka Pasteur Dieudonné Bikamwa officiel bo s'abonner Agnès Yuma zwa partager yango Sylvie Yuma na kikwit partager yango Mélanie na Lubumbashi partager yango Frère Papi Chipoko na Lubumbashi partager yango mais prière nangeza ko zonga wa ko fete na bana bande ko yoso bazola nanga partout dans le monde bo partager Lolo Yenga cha TV na ndako YouTube na kati ya poto ezaka na télévision chango landa yebisa bana bo landa ka papo Fredin K na Londres cha landa bande ko na baninga na nyoso bo koti sabana na nzela nzambe. Nous sommes des pèlerins dans ce monde. Toza balejinzela. Audrey, zwa papa chéri bovandi bozolanda. Mama de José, benga papa na ba répondre e boche bozolanda. Bolanda makambo combat spirituel existaka. Bitumba mabota, makambo nyoso lopango ala lelo za envahi na esprit. Bino bato bozana ba appartement, bino bato bozana ba mapango, bino bato bozana kata bandako, na kata bandako ya des esprits. Nous sommes des Africains. Kindokeza bako sepela sengo na ote tamba moni étoile bani kongala bino mobi le sola Joseph ba yaki bande kone moko ba bomaki ye ko se donner te ko nganza ba patela ngai enga banga tambola ka bien te Joseph azaki muto masumu bata biblo ba sala mabe na kata bible azaki muto masumu Élisée tamba ko lukena ba soda azaki muto masumu ba kwa ko luka yo ye ba ki ba kwa ko visiter yo ye ba ka yango mais zo ba précaution na combat spirituel yo nzamba épargne na ba danger so permanent na pesi bande ko yeso mbote Jackie nazobo sona mingi Jackie lonyono nzamba pambolo mingi na gesto salaki yo salaki yango avant Noël nzamba mona yo c'est ça so polo ba ke papa ya bona ne yango yo ezaka makambo ya mwana na papa na ye mutakota te yebisa bande ko bakota te yebisa papa ninga ta batona poto e nyonso ka pesa ka pasteur oui pasteur azoli ana nzambe o ezali boma nzambe azali so azobisa wana zana azobisa makamba satana be nazobisa makamba nzambe Mosusu place azazo boya abi papa bandaki bia bana makamba mbongo yebisa ngai évangélisation de la zebo biso tozana na Congo to tsaka ba meka nazo tambola pona makamba nzambe nazo bonse église veille yango ezo salama il faut to embellir l'église il faut to tsaba mwinda bien il faut to instrument za bien
ngala za ba instrument bien te to louaka ba église nyoso elouaka ba instrument boko mona ka bozana moi matériel faut bozwa ba instrument bato ba vanda na Congo ba yebi ba musicien ba ko beta wana ezaka dépense belé ndeko nanga zwa action de grâce no tinde la papa Dieu donné suka ngula ngolo papa Dieu donné pour une église to sala ndenge nini zwa ndeko na tsomba te loko loba papa kende kotika saka simoyo Jean-Pi papi zwa Claude kende na église moko na seka sans fil tika eloko songolo peut-être bino be papa pasteur bazaba vantile nzambe nanga pambola yo oyo zwi dédicace na yo te nzambe akanisa yo na bosani yo te banda nanga nyonso o baza partout dans le monde nzambe pambola bino bosambela mingi mpo nanga nakomi kozwa bitumba ebele parce que maloba nanga ezokende partout dans le monde ezokende kobimisa bato na kati ya bamonde des esprits e naza beaucoup attaqué chaque fois nazoba message prophétique ezobimaki papa sambela bitumba ezomataka parce que ezobimisa bato mingi na maboko ya satana azoluka yo makasi nzambe nanga aza apambola yo journée malamu rendez-vous na combat spirituel boy lobby sangisa bandeko l'air nyonso kolanda parce que toza ba temps différent na États-Unis baza air mususu na Asie baza air mususu na Chine baza air mususu air nyonso kolanda nga lamuka avant lamuka sambela na ngai sambela na nga soko moni video na ngate toza na ba problème ba courant toza na ba problème nga na za na Congo boye toza na ba problème belé ou bien na lokola fin du mois boye fin de l'année boye na za na ba intercession na ba retraite l'église na ba kombe belé parfois temps ko sala parfois na zo atana sala lumière ezate tinda groupe tinda mbongo to démarrer groupe essence to tche essence to sali mais soki mbongo essence ezate nzambe nanga pambola yo na bosa na kamwa nanga glodite Allemagne na bosa na ba mapasa sanguni na poto te na France je pense pese langa bato nyonso mbotelo baki bolanda na papa na biso oyo nzambe a Dieu donné apambola yo okomona ngai nazo fina parce que nazo sala mwana direct ya téléphone nzambe nanga amona yo